Est-ce que nous avons demandé? Voilà, merci beaucoup, chers internautes, et merci de nous avoir suivis partout où vous êtes. Moi, c'est Bogard de la presse congolaise. Merci encore une fois de plus, Nassima Caméra. Lionel Caméra, par rapport à l'idéologie, merci. Vraiment, bon à Poto, Batubolinga Rabiso. Bino Batubopesa Rabiso, Libaku, chance. Yagota la Biso, puisque Biso Tozana pour Nagosa et la Bino Boulot. Sans Bino, Mawa trop. Sans Biso, pe par rapport à l'information, la Nenga Kin, Mawa pe trop. Mais Mawango trop et Gozala Wapi. Na Congo Nord Télévision. Na Congo Nord Télévision, là, je veux directement saluer mon boss, le seul et l'unique. Moutaza la Bambon et Belé, Moutaza la relation à Rosaranakou touté. GG Kassiama, Congo Nord Télévision, la Nenga France ne tombera jamais. Là, je veux directement saluer Banatouya Lyon. Banatouya Lyon, Bambo Tatro, Ndenge et Zalakaka. Restaurant monene na kati ya Lyon chez maman, hein, restaurant Fulangengi chez maman Louise bambota trop boli a bomela kuna tabaza kotumba okalinga ya koita ya va même tabati a chaud disons que roliano ndenge ezala kaka vraiment nasika songo bambota trop mbota trop encore une fois de plus n'attendre c'est dit binga la sirène bana poto bana monde entier par rapport il y a découverte par rapport il y a kota lesabino banda qui sa République démocratique du Congo. Awa toza na bandal. Eh bana bandal balinga to benga bango bundal. Do toza na bandal. Juste toza na frontière. Oye kaboli bandal na Kitambo, na Jamaïque. Kitambo c'est Miami. Ndenge bana poto binomo boyebika ka ba polémique ndenge zalelaka. Bandal c'est Paris, Kitambo c'est Miami, Lingala c'est Washington. Do babilo mo bele bele bele. Menenge za botoza juste na suka ya bandal pona ko katisa na Kitambo. Donc na yebite to monaki dernièrement mon konzambo kalobaki tin bopeto. To monaki lansaki campagne naye Jantiningo bilambaka alobaki kin bopeto eza pona République Mobimba. Kin bopeto c'est bien sûr. Eza teko la mukina tongo ozikombo bando kombola non. Kin bopeto eza slogan. En réalité kin bopeto eko banana na mitu ya ba congolais, précisément ba kinois na ba kinoise. Osokoli nanu mutu na yo na kibupeto wana nanu. Do onyiki mutu na yo, tango konika mutu na yo, ekomi siko kini bopeto na ndenga mutu, oyesiko na ndenga ba akte. Obandiko sala siko kini bopeto, obandiko kombo la tusa tusa. Kini bopeto ezateko la muki na tongo, ozi kombo, mwazamboka lobaki kini bopeto. Obandiko kombo la libosa ndaku na yo, non. Waneza kini bopeto te. Waneza kini buzoba. Kini bopeto efwe banana na mitu ya bakinua. Ndenge tozo komona kino meliji na balabala obwaki na poubelle. Ezateke meliji na balabala obwaki na balabala. Wana deja kini bopeto ango eza kini buzoba na ndenga mutu. Siko na ndenga mayele bana poto kini bopeto eko banana na mitu ya bakongolais. Awa toza na bandal, denomé bandal c'est Paris. Toza na frontière Gaboli Jamaïque, Kitambo c'est Miami. Kame yame noko bende langa pe mai makelele. Mese makelele obeta oza na France kuna. Ozara ancien joueur ya Paris Saint-Germain obeta o changer peu coute nationalité. O komana o français. Mais bilembo tikalaka. Soki peut-être batuba yebite signification makelele. Makelele aza kokobari ya Claude Makelele. Je pèse mes mots. Makelele azalaka bon, peut-être batuba yebi histoire te biso tozu mo libako ya kokuta na ba vie na biso bandal ba Mustafa Kobange, ba grand prêtre na biso batuba yebi mo histoire vraie. Donc, Makelele Ozana France, c'est le moment. C'est le moment. Maya Makelele. Maya Makelele, ma personne comme Makelele. Zake, Kokobar ya Claude Makelele, Azara Nanda Kunaye. Azara Nanda Kunaye. C'est comme Mayuane Zaranaga qui n'est pas Makelele. Et Zaye Zoyati, Nanda Makelele. Nde ma personne comme donc, papa Mukolo, Achola Ranaye, na Maite, mais Maya Yake Bele. Ce qui m'a écouté, Nanda Kouka Mamabe. Maya Kotele, Nanda Kouma, Kotele, Nanda Kouma. Papa makelele wana akenda katepona alongwa ka place wana tepona nini saki bambule beta kama yekote la kayena ndako saki bambule beta kama yekote la kayena ndako nde bazwa mayo bapesa ko komo makelele monsieur Claude makelele bambota trop place oza nde bapesa mayo komo na makelele siko makelele wana bana poto bana mondante toza wana bandal separe bino mo botala na bafulo botala na ata ata balobi pari ango lelo peut-être ata Macron aza susu na mboka te ata Macron ango aza susu na ata Paris ango lelo peut-être nzamba lobi ke baminde tu ya Paris boko mabatu mwindu botala nombwa fulo yonani
Est-ce que kini bopeto ango? Ebandika kuna na Gombe. Kini bopeto ango? Ebandika kuna na Lingwala. Ebandika na ba boulevard Kasangulu ou bien boulevard Kasavubu ou bien Prince Kasavubu. Kini bopeto pe foya ko toyote. Zelo soko tali bien batie ba canal T. Batie ba canal T. Vous comprenez? Ça fait mal. Bino moko bana poto botala nanu boye batu bako kufa na kisa lelo kutu makambo ngai kutu nakama kananga kale zalaka mutu soka kufi boye po batu bako kufa na kisasa pasi eh kisasa batu bazaki pona kokufa pasi do boko kufela mutu dans un mois quartier moko kufela ta mutu moko moi mususu ana mutu moko akufi kutu batu babando kufeza batata mikolo koko moko boye ba ajine ba 90 ans ba bilo moko ndengona akufi melelo za soso bongote oka boye akufi nini typhoïde akufinine malaria akufinine oh akufi oh msolezo ko taye mais solo ane ko banda wapi ezo banana ni foko longola babiloko neti boy nena telemi boy solo ko sakana kutu te eza mama na fulu boy deja batu bazaka deja nzinga nzinga je ne pense pas ke balianga na moyi banzinzi bangungi bablomo wandengona tozala nanu batu bakonza mboka bokitalani pena ko ah wa mese buku mese le moment yango yo to boy to pesa sus babokecho mutuma kasi baba no finga batu c'est pas normal c'est le moment voilà cameraman mega ko to kitamuke bo naza moronzi naza mwana mwana funa mulobela bana funa na kotika ko loba ngolo tv ko bona na radio cameraman yaka nanu boy siko bana poto to lobati Bendelanganan aw. Est-ce que mesh oyo oyo ekoya ko sana nina? Ekoya ko sana nina awaw awaw biloko oyo ekoya net ba bouchon oyo. O c'est ça bouchon hein. Net oyo. Eyo sana nina koto. Ozui te to sana nan bato. Eza manki ya poubelle, tu eza manki ya ko sa la place ya ko en fait. Na yebite kiza se za pe munene. Biloko aboye bana poto. Yango nazaka na raison avie na ngapo Paul Mukelenge. Soka ye boye kini boye. Il faut que novana na Gombe. Gombe pe se beba nango. Tomana dernièrement Gombe pe e choli na mai na ndenga liboma. Kini bo peto Gombe a touro e choli. Ma campagne a touro e choli. Mule beti pe makasi teme batu bazindi. Eza e bandela kini bo peto bien kini kochola. Donc nazolo ba touro te musana biso eza ko dénoncer. Au lieu de faire un peu de bakindoki, de sorceller, je ne sais pas si tu as un peu de ensemble. Je suis ensemble au lieu de dénoncer les politiciens, les pamba pamba wana. Je suis ensemble au lieu de faire un peu de bakindoki. Yo, nous sommes pambula yo. Je suis en train de faire Awawa, eza, nangambo bo boni boy déjà eza Jamaïque. Nangambo nga na telemi boy eza Bandal. Kitambo c'est Miami, Bandal c'est Paris. Ezarana buru azayana député moko il fallait ça la pont il fallait ça la pont awa tozana nubat donc pona yo po ça la pont il faut pas voter yo oh ozana bamba on est au conseil la batu bola muté donc il faut pas voter la pont il faut pas voter yo pona yo bo ça la batu po ça la batu bola mu il faut un intérêt moko boy bata bana poto bana mona tie ezaraki si je me trompe pas Jacques Chamala Jacques Chamala zaka ministre à la série à Kabila de Muntu. Mais a prometté qu'il bana kitambo bana bandal ka kosalela bango pont et facilita bango po bakati saka ndenge moko ezalelaka. Mais sibituma kaka boye en pleine campagne ba vota ki yete. Tant ba vota yete mbala moko kati musala. Sko bande kona biso ba to bonne volonté. Ba jeune ba linga ka ba mama ba sofa kate. Ba sali moko loko na bango sko yoko ya hotele mela wapi polo banini. Ngangu tuna liko moyo ta politisien moko ta policier moko ta ya hotele mawa. Puisque Zapo na bango basali ko filme bango te. Donc Zapo na bango, Zapo na bango pona ko aider batu. Bazo filme binote. Donc pona ko lobake Zama ngam tozo dénoncer yango. Soki lelo yo. Soki lelo. Mboke bongite Zapo na biso ba congolais. Ce que pour sale la batu pont, il faut pas voter yo. Na ko tika ko lobam ko TV ko bonga na radio. Ngayo na kangama ka pona makambo yo. Na kangama mena lala te. Merci na chekoko mulumba mutasala kike lelo lelo na bima. Merci beaucoup na chekoko mulumba pa tuere fi bambo tatro. Don na kotika kolobo ngoloko TV ko bonga na radio. Musa na biso za koloba. Po ebele to vota bango pe to mona makamba sala na mbokoti. Initila ko vota kape.
tolobate congolais azoko souffrir congolais azoko kotaka na mai congolais azoko lelo congolais do ba jeune bazoko sala musala na bango par rapport yo yo hotel mole ba kekini bopeto banana nuko pesa education na kini bopeto na ndenga ba mutu na fingi mutu te na lobby c'est que je parle oh nanga zoloba kende adresse nanga numéro nanga téléphone eza +243 89 68 84 696. Si je me trompe pas numéro nanga ngwana ndenga na mesana ko kangama ndenga pe na mesana ko bima. Donc, si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Bangwaku. Vraiment, je vais vous montrer que juste pour vous montrer que mon ma mabe est tondi ba congolais, on est tondi ba bomba sata baza ba congolais. Au moment où vous pouvez filmer, vous avez un peu de temps. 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 J'ai dit, je vous remercie. Vous avez un peu de temps par rapport à l'idéologie. Quand on a eu ça, on a dit que le TV est bon à la radio. Le système est en train de Satan. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis possible pété na uta na ngamboka ba yebinga pété mais nazo sala pona intérêt ya ba congolais nazo vivre bien nazo na tali susu té peut-être netinga OK nazo na tanga nat o mona nga pété na matanga ko mona nga té ko mona nga na ba flat na ba boîte ko mona nga pété na bima ka pété né tozo bima pona intérêt ya ba congolais. Voilà, merci beaucoup cher internaute na lebe même moi minga. Et ça, là, moi bien. Mais na yebite na sika songo, est-ce que moyen za au kota na nboy? Si possible. Po oza pe moko ya bana basi oza na mayele, oza na liste. Oko kota na nboy, poto si li simplement émission ensemble. Donc, bana poto, ezo sala moi passi. Ezo sala moi passi. Si ko bino pe ba tobo ya ba en fait na ebite na ko lo bebele te pona ko kangama na ko lo bebele te pona ko kangama na ebite ko tananu ya ka moi te na zo comprendre te bonjour boga ozaki sima ozo mona na zo ganga boye yo monya onde bon elo nyo so fo lo baka elo nyo so fo lo ba so elo ko mabeza li fo lo ba so pelo wa malamu ezali fo lo ba donc je t'encourage, je te félicite pour tout quoi. Voilà ma kelele en tout cas fo aye ba so sa kombo na e et ça la bien et ça bien ma casse vraiment ndenge za la kaka cameraman bende la ngape mwana image wala nan zo nan image ali baya nanu ba zo filmer ba tout te. Zona l'image à Libaya, po ezana mutu moko, nazo kama, bino bozo boya ke ba filme yango te. Si ko pona bino, batika kaka vraiment na yebite okoyi. Maka mongo tozo lo bango, vraiment bana poto. Ndenge za la kaka, nasi j'espère que okwa accompagner nga. Non, ko gate la kwe. Kama mena accompagner nga muketo zo kamai. Leka. Voilà, oyo. A taba lobi ma yango ndene ma yako bimisa pe couleur a beauté za couleur ya banda ku ya bato to za na bolingo a bato ma za couleur ote comme amen bende langa pe mwa ndam mwa mama chichu wana mwa ça fait mal hein ça fait mal mais je ne pense pas que boende toko marcher bien na ebite bato to ba ke ba boulot a mutu mwaya lo ba pape sa mwa nda kisana ye za pete bana pote za ngate ke non na linko lo bana micro bato bazo mona na pete. Au moins la paix boit bitu ma totona rabitu na totona ya au moins angana c'est pela na bato ba vana na est na bato ba vana na kisasa po bato ba vana na est baza na courage a koleka koloba mabe ya mutu kingana azo sala mabe po ba bongisela bango siko yango pe bandal na biso bana bandal basala rate bana bandal basala rate er mususu pe za pe normal c'est le moment a koleka na television koloba me bazo lobate nana ko bongisela bino na place na bino vina nga za deja bien. Kalamite na zoke nanga Kampala Rwanda Zambie na musala oyo. Donc merci beaucoup na cameraman d'être là ya ko aider biso na image pona kotala kaka donc eza na ngon rien. Voilà, j'espère que tosi ces messieurs na biso na opesa ba dédicace hein ba dédicace donc dédicace à trop
Kebana libanga oyo eutaka na chombozi. Kebana libanga eutaka na chombo. La personne nous Zakari baba basse le mola honorable bambota trop. C'est pas donné à tout le monde à bajar nanga na ba age nanga. Naya ko denonsa ka ba mabe etali mboka na biso. C'est pas normal. Donc honorable Zakari baba basse bambota trop. Na pesa pe bambota trop na restaurant Fulangenge na Lyon. Wanaza restaurant munene ya kosaka na kutute. Soko lingolia mtaba, olia soso, olia mwambwa, olia pe mwa kaleji, olia tout. Et dans le restaurant Fulangenge, chez Mère Louise na Lyon. Kuna olia pena par rapport à l'idéologie. Restaurant Mbandaka chez Engambe Yamputu. Na Lyon, on a déjà maman dans le restaurant par rapport à l'idéologie. De restaurant Moussous chez Eric et Mavungu, Vungule à Babarik, Bambota trop vraiment, restaurant à bien. Kuna de olia. Jeje Kassama mon vieux, Bambota trop vraiment. Car en dingue zaba n'a pas rester toujours branché ce côté sur votre chaîne. Tokuta ni mbalasima. Bayo bayo bayo. Est-ce que zela toyo kana nanu toyo kana nanu? Est-ce que nalobi mabe? Yeah. Nalobi malamu no? Oui. Nalobi mabe? Yeah. Nalobi malamu? Oui. Bawo bazapo bawo basepena makam nalobi mabe ta mabo.